Fanda nase. Ah, ce qui te l'a dit au yemba. Surtout yo. Les papa au bipao et c'est jusqu'à quelle heure? C'est jusqu'à quelle heure? Wana au katimba la moko salini. Au tikibiso. C'est pourquoi il faut te katakanate. Hein? Nayebi. Oh, nayebate, nayebi. Yo eza andeka kasuka moi message eye. Ce n'est pas encore fini. Ce n'est pas encore fini. Votre pasteur là, il doit savoir que tu es une femme mariée. Il y a ezaka bongo. Il y a mikuse kaka. Na boy ba problème na vie. Na te hein? To sili sava na battre le peliba là na yo. Et botami kotoy. Fane klebe ya basi pe bimi. Les enfants de Vassiloma ya basi bimi. Ils ont collé. Nazaka abonné na bino na landa ba conversation tout ce que vous faites les enfants de Vassiloma. Je suis abonné. Na landa tout. Amen. Kola pambola bino. Avant la cotonalité, c'est quelque chose que Dieu m'a donné, m'a mis à cœur. Je ne sais pas pourquoi. Je n'impose pas. C'est une proposition. Celui qui voudra pourra adhérer. Celui qui ne voudra pas, bon, vous êtes libre. Amen. Alléluia. Et le mardi, journée à mardi, on a une jeune église mobile. Donc, on a quand même effort que prier bande légèrement avant. Parce que Dieu m'a mis à cœur. Qui sont dans les affaires ou celles qui veulent, les personnes qui veulent entrer dans les affaires. Ces personnes-là, je vais prier pour eux pour être nzambé à Salokin de musique. Je crois avoir soufflé ça dans une de mes prédications. Même pour les serviteurs, je vais prier pour vous. Ceux qui quand même pensent sunga kabiso asunga yo dans ce que tu fais. Na mukilo otika ba monima. Oso échoué dans les affaires pourquoi? C'est échoué pour nous. Yo ato sumbi ya yo kechi. Tie kokufa yo tinaba nyongo. Non. Non. Ozo defo mbongo na bank $3,000. Ozo futete ti okimindako. Est-ce qu'il y a $3,000 il faut zango au foot? Bande comme les gens vivent de il n'y a pas même pas grande société au monde. Même bande unions ba immeuble les autres ngama villa. Mutotonga kanguna mbongo aposhe na yazate. Les grandes sociétés ba travailler na ba banque. So oyebite. Bon ba mbongo ya ba millions. Yo bomba unanda unayo na valise nini. Ça veut que des banques bazo kende ba signer contrat. Bazo ta musu crédit à 3 millions. Batongi immeuble. Ndo mona ba immeuble. Bazo se concentrer na société songol. Okotonga pendant combien de temps? Pese biso 6 mois. Bazo 3 millions de pesos. Papa 6 mois immeuble, s'il ba 6 pas ba che ba locataire. Les tanga ba seli ba déposit ba garantie on papa ndaki se ba immeuble ba appartement 4,000. Suko ba na 30 appartements. Fa $4,000. Suko basali net garantie à mutu 3 mois. Ça nous faut 30 fois 4,000. Basa déjà na quelque chose. Mbala muku chaque mois babanji ndakwane yango moko banji ufute nyongo abanga. Babanji mususu. Nyongo esili etikali abanga. Mais yo nyoso zo meko banda boy ikanga mak. O meko boy bakimi yo, o meko boy bameli yo. Non! Je vais prier pour toi. Nous allons nous concentrer dans le jeûne. Et moi je vais prier pour toi.
tikanzamba pambula yo vraiment église na biso fonzamba pambula ba jeune tozala na ba jeune sero yo soki un jour olinga mobali ozolinga mobali po mwasi fo linga bana fo bana mais okobenda olinga mobali po ko manje te tonton Benoît vraiment obwakisi ngai likambo te bozepesi bokabwani. Est-ce que moi no baboti na papa na mama batinde pe na classe il faut me ridiculiser tina niveau wana ozomona bana basi na ba avion ya Dubai te ozomona bana basi bokende Chine basi na ba container te yo ya yo téléphone za aka oluka ka numéro tonton François ko le belé musuzo komona allo etanan limbisa na sala kerere lukuta mbala mo okacha après il a rappelé ça va bien est-ce que ndé vie wana sikoponi ni ozo mafuta upakula ngana uzele pasteur bana basi ya modelo wana te na ba frère oyo miyibi faut ende kuyiba po église na pokwa memi lichette kuluni na moi frère non ngana za pasteur ba frère oyo na moya sana zandu na mesa na ye a choqué na zandu ti na pokwa ye église saka na ye na lipeka na mbongo na ye na kati marchandise na ye na dépôt tozo kumisa nzambe tozo binela nzambe akei na ndaku na ya zolia ameli alali na tongwa ke musala ba chômeur te tika nzamba sunga yo je vais prier pour toi ce que Dieu a mis à moi qu'il te le donne aussi si Dieu t'a amené ici ce n'est pas par erreur topona kaba parente c'est Dieu qui nous impose et des fois tam so anse okoma munjimi ya voici l'homme na erreur te izabilo nzamba impose abantu ndengo utokoma yo comprendre ate ndengo koma pe ukangama umimoni lemo umitra ezamvutuma onini amvutuma ya nkolo zamba anamvutuma ile ya bandoke comprendre ate pasteur angu ya munoko pasteur angu me utika kayega ate toyokani mardi osala la prière Seigneur fongola ba faire en église pambula bato basala quelque chose waza ana musala usadate ane oyo nzamba peso source ya production nzamba peso pe bisika mo boyo bimina ndako oko fanja ata na mwa magasin na yo o contrôler pe moi 3 heures après ozongi ndako te yoza anelo ekotisa ambongo te olela akana munoko vi nini sans production yolela ana munoko même mana na lola mana kweye imikolo nyonso bongo mardi ole bake to kangama ina musala ndende kumona ngu vraiment kindo ya famille ya makase kangio je fatikela ngaba dossier fallait na saisir c'est le chef de à partir de l'obé mardi na ozana moi empêchement mu chef mardi pardon ko libérer avant nazana moi le umuko ya osala kola pambola mutumoko je crois na lobi yango avant pour mutu nyonso asala nini ayoka. Dieu nous a mis à cœur, nous allons prier pour ça. Que l'Éternel a fou la paix. Église Nabisu. Moïse a yebisa i Josué, ya yonin, ce qu'il est là et c'est Pélisinzam, à ça l'assemblée, Mbayabana, ni c'est le prophète, ya yonin. Bon, ce qu'il est dans boy, nous avons ça l'assemblée, les sangana bisognos, il y a des commerçants, il y a des femmes d'affaires, des hommes d'affaires. Ma bezawap. Ma bezawap. Kola pambola mutumoko tozole kana mateya tozole bele sur le renversement des hôtels
Et ça, troisième module pour tous. Tu as premier, tu as deuxième, tu as troisième module. Tu as avancé ming. Tant que je ne saurais pas que ça la moi révision. Je vais directement tout droit au but. Tu as le bela sur l'hôtel des familles, au tabernacle ancestral, plus sur la sorcellerie des familles. Comme pour dire que la famille est gérée na force mo oboy so oyebite maboto to utaou est gérée na force mo oboy et c'est de cette force là nde ba coutume botama nde ba makambo utana famille na bino wana ke soki babali yo mbongo na yo ya libal songolo nde mutolia ba indication wana yake mbongo ya obalia na oyo soki obalisi mwana opesa boy soki osali okende boy biloko wana ya pamba te po bato moko bafanda batrasa biloko wana batanga classe T ba villageois mais façon ba définir biloko la constitution de la République. Vous allez vous demander mais ils avaient eu combien de temps pour batracer biloko pe vanda. C'est la sorcellerie. Et donc Maïel est inspiré par le diable pour gérer la vie à bas. Et il y a des forces qui se frappent au cas où auto-cité, où tu as un problème. Et aux yeux, même na ba coutume, et dans la coutume, mususu ozo uta na Bible ozo uta likambwana. Ozo uta bato batanga Bible te, Bible te. Yang bang bakende oye Bible, c'était le diable. Azo yi Bible musu ya Bible, azo inspiré bato. À l'époque ba sala ba coutume ana Bible pe na ko ana Congo te so yebite. Amen. Et dans cette sorcellerie, ezana ba makambo belé na kati. Makambo belé na kati. Tout le belé même sur ba totem. Chaque famille auto na famille auto lia anyama boité, to lia ambisi boité. To mbisi bo totem na biso. Ukulungwana tozole bele sire les génies. Auto ba bilima ba famille. Ezana ba famille basala ba alliance na ba bilima zam, ba bilima mboka, ba bilima nini. Quand le frère mo ozo bisanga ke na famille biso to kufa na ibalite. Biso o ata batu e baluki. Ata mwana za bébé akokufa te. Po na famille biso so kweyika na mai. Umuna anyama mu ya mai soit ngando soit ngubu. Aye na se na yo tombo chona mukongo. Akia bwa yo na muki. Ata mwana za bébé. O ngubu ayo ko mema yo yo. Ngubu ali ya kamuntu. Ya bino yo ko mema yo. Auzo utawapi. Eza biloko mystique. Alors ce sont des alliances déjà tracées, petit calabongo. C'est pourquoi comme tuna, pourquoi n'a point ya génie, to funguli chapitre alliance. Pour beaucoup mana ba nyamamo, ils ont servir bien. C'est dans les alliances. Alliance au bateau contract. C'est clair? Faut comprendre comment tu évolues dans l'enseignement nabis. Zamba pambola mutumoko. Zamba pambola mutumoko. Avant d'avancer, ils ont un papier, c'est une question. A commis à l'obiboui. Pasteur, merci puisque ton enseignement m'a ouvert les yeux. Amen. N'a point ya baracha. À l'obi. On va dans la Bible, on doit comprendre que les alliés en bois black te. Bazo tangue le bisonano Genèse 42 verset 37e. Tangue Bible papa. Genèse chapitre 42 le verset 37, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Ruben dit à son père. Ruben a lobi na tata na ye nan. Papa Ruben nan. Jacob, tokei papa. Tu feras mourir mes deux fils si je ne te ramène pas Benjamin. Bandela papa. Tu feras mourir mes deux fils si je ne te ramène pas Benjamin. Soki na ye na zongeli yo na Benjamin te. Zobana nanga mibale ya liboso boma bang. Tokei. Remets-le entre mes mains. Pesangai. Mwana na biso na maboko Benjamin.
et je te le ramènerai. nakozongela yo na Benjamin. Amen. Fanda nasi. Peut-être comprendre verset te batang. Nazo expliquer comprendre. Landa bien. Na tango Joseph bande kuneba sibateka kiye. Bakamachuro baneba chena makila bayebala isi papa. Tala sukeza ilamba mwana na yo. Dès papa te effectivement eza yango. Ok, c'est ce que nous avons trouvé. Papa lui dit, ah, c'est qu'une bête féroce l'a dévoré. Joseph a été mis en pièces. Ah, c'est que moi nanga koufi. Jacob a bandi matanga. Des années. Matanga ici la kate. Bayeba consoler à bossa na boy. Abi c'est en pleurant que je descendrai vers mon fils dans le séjour des morts. Azo lela, alalina se. Azo sambela azolela. Nzaleye kokota na kati ya mboka na Kana. Biloko akolia ezate. Jacob azwi bana na ye na kati ya bana Ruben zaki na kati mwana nde aliboso na bandi kumususu. Bokende na Egypte. To isango ke biloko akolia eza na Egypte. Bokende boluka masango, boluka biloko akolia. Bana obakei délégation. Batamboli lera bakomi na mboka na Egypte baibisi bango. Oui, c'est vrai. Provision ezawa bazoteka mais signature à koteka mukonzi ya mboka tikika na maboko ya premier ministre yenda zo gérer ba provision po bakoteka nguna désordre te. Période ya nzalizana makasi. Wana nzali fallait ça le 7 ans. Na 2 ans nde Ruben nde bana ya Jacob bagé uluka biloko akule en Égypte. Il y avait encore 5 ans ya parcourir nanzal. Déjà na 2 ans bato banyo kufa na monde. Parce que usuma biloko en Égypte. Nde lero bakomi epa ya premier ministre Joseph sanko yeba nde leki na bango o bateka. Ye atali a reconnaître bango. Oyebi muto bongaka. Na oya bongite. Oya bongite a même visage, oui ou non? Muto bonga a changé. Donc là ya bonga kia omaki mukonza omaki bia changé. Mais bango batika kana bilongi na bango wana. Na lobi mabe. Na kata nanga oteka sipo yanga nyosi komaka mabe na mboko yo. Pour lobi bilongi na bango wana. Est-ce que nous me dédié pays de bilongi na bango? Est-ce qu'on a le bani na place à bilongi na bango? Batikala na bilongi na bango akala wana na ba ici le sous. Mais il y a changé. Tika yo changé. Parce que yo zara habité. Mutu atikala ale même zanzambe. Biso photo changé. Nzamba pambolio o changé. Même te yanzo te changé. So dit m'amène à bien te. Bangu bakoka ki ko reconnaître te. Atay mais dis-moi moko talib mukonzi yango ndire leki na biso yo to teka wana so yo sukudi kuloba mukonzi abatu leki na biso ko komande ngwana ko eza mukonzi yo mukolo nzamba ko tombolo yo dala sija deba bamsuba zoba ye te koma ya komande ngwana do pona ba yo ko komande ngwana te do kaka ba musunde ba ko komande ngwana bakosi zamba zo tombola yo. Zo tombola yo. Nzoka nde Joseph a reconnaître ba. Lere muko akoke o se contenir te akoti nanda kwa banji oleni. Na sima bisi bang bakota. Nazo kende mbango ba itapele kakebele aye o se présenter. Je suis votre frère Joseph que vous avez vendu là. Calculer au salamuto mabe. Soko oke oluka service. Okuti muto au salamabe wan. Nde chef wazana dossier na maboko. Okosuka wapi. Te, umoni fona ibisa ko vérité. Awa lelo zo salanga mabe. Julo ko oluka service na bureau okuti ngande chef. Okosuka wapi. Po zo salanga mabe. Yo salanga mabe mingi.
nalobi mabe juro ko service okutinga na dosi okusuka wapi osala nga mabe tika osala nga mabe nalingi naloba na bato basala yo mabe basala nini batika kosala yo po mukolo ezali bakokoma na mesa yo nde ofanyi na mesa wana papa na mokili osala ka bato mabe te po yebite mokili eza muke oyebite papa zala malamu na bato tozobika monde ya relation monde ya collaboration monde ozomono nayebisaki bino vendredi tozwa exemple Jésus aza nzambe azouta na loli mais sala musala yo mo upo yo za nzambe mais Jésus asala musala ye moko te ake na pêche abengi Pierre alekani kota biro moko na ville abengi Matthieu alekana boy abengi Jacques abengi Barthélemy ti a constitué équipe na ya bandi ko travailler na bango na tuneki bandeko na e bandeli ya mokili nzamba zo telema poake la biloko nyonso nzamba zo ba créons l'homme à notre image créons avec qui Dieu est accompagné de qui mais pourquoi il faut utiliser créons au pluriel parce que nanani c'est pour dire que mokili muto ko réussir ye mu ote ko fanda na kweno isolé te comme si toi tu n'as pas besoin des gens non mokili ba réussir ça na bato omoni tika nzamba sunga biso soki nzamba aide même omoni biso ba congolais difficulté tozala ngo ezanini il est difficile ba congolais batala 3 4 soudés batika la bongo pendant 10 ans 15 ans biso toko kaka viwana ya kokanga mate confiance au pessimum confiance bo tamboli ne 20 ans et pas congolais ça n'existe pas. Je vais vous dire une chose, c'est en passant. C'est pas pourquoi ça me vient. Ceux qui vont y habiter, les Chinois, les Indiens, même les Libanais, bango va travailler en groupe. Même lorsqu'ils vont prendre crédit dans la banque, ils vont en groupe. Nous allons travailler, dans un groupe de 6, ils vont investir dans le monde. Papa, bango 6, ils vont foot, ils vont téléphone, ils vont foot, ils vont 6 crédits. Investir. Ce qui est 6, mais ils vont vite, hein? Mais c'est ce que les Congolais ne peuvent pas faire. Tout travailler na ye, so ngande na bima mwana musala na ye, bosoko soki to bangi, bo oya li bosoto kozowan, ikozala yanani. Soki bolingi ezala ngande na banda avant. Omona ateba Congolais ateba lingi basala likelembo, omona ngande fona li mutu ali boso. Eza nini na Congolais? Ataba koti na parti politique, ba umela ate, il faut panzan. Ba bangi elo oboy, ba église ezo panzan. Ba musicien bazo panzan. Ba politicien bazo pa. Eza nini? Bateka biso wapi nzamba lola. Kongola anjima kamuninga te. Ukuresire vindenge nini? Même commerce ozo mono. Suko bozo faire commerce en groupe, ele commerce amutuye mo. Yebisaka Congolais ke yo vanda na Chine, ngana dala na Ishas. Olie na futa ka babiye. Na kende eza ba retard. Ngana zo gérer na Ishas. Na tindi mbongo na Chine. Yo pozo sombo zo tindi. Ba voyage wana to evitant. Suki biloko e matie komi ebele. To eba ninte osal. Mona owaza na Chine ba ngande na fanda ana seke ye na Ishas ali abambongo. Ye pa banyu kata ya ye. Congolais. Eza il faut nzamba kangula biso. Mais chez les Indiens, ce n'est pas comme ça. Ce sont des groupes déjà. Ils travaillent. Ils sont à poto. Ils sont à Congolais, madame. Akende ko sombe pas étranger. Kakende ko tana lo yande unaye. Abonga. Pour monner la biso. Salakaka shawarma. Yayo Congolais. Parce que le charme a matin et long, il y a Libanais, il y a un comptoir. Parce que le Ousmane n'est pas Libanais. Il y a Libanais, il y a bien. Mais il y a Libanais, il y a bien. Libanais a 4 shawarma. Libanais a Zawar Apone aux Ombong, n'a pas livré. Moutazo Salamuna Sima, on a Moninga no Congolais.
so oyebaka te mais oyo asalaka na kati wana soki abimi abandi ya ye bokoya te wana biloko abakongole ezaka bien te ya balibane nde awa lelo bachinois bakomi kokamata bapuku bazosala biso misunyao bien soki kongole asali bien te omoni il faut topria ape tozala mpe na bolingo ya olingana biso na biso soki ozongima moninga te baongima mpe yo te tika nzambe apambola mutu moko tika nzambe apambola mutu moko soki kobeta moko to avance nazokende plus vite. Amen. Amen. Na tango Joseph s'est présenté par reconnaître ye. Eh! Eza yo, elbe sangai. Mais bo bangate. Ma baby no bo salangawan. Au contraire po nanga eza mabete. Bo edakinga. Po na oma lelonga naza. Po suku bo teka angate. Mbeli pe bandoto nangai. Bande usuku babunjisi mutu te. Akokola te. Akozala pe meilleur te. Moni babitu manyo sto viva oh nde bien. Mwana oyo babota ka kola ka bela ka te as a fragile. Plus mwana zo bela zo développer ba anticorps. Babunjisa ka yo. Pe batu babunjisa ka yo wana. Ko ina bango te. Basala musala bazo sala wana. Soki bazo critiquer yo te oko corriger ba erreur te. Oko kolisa mayele te. Joseph bisi bande ono suki boteka kangate. Mbele na komina Egypte chef te. Nga nazala na bino ka toboko la babibwele na mboka. Mais bitumba na bino wana ekomisinga ya. Azwe bisa bango ne vous fâchez pas de m'avoir vendu. Na bango na yena ni fana se fâché. Yazo ke sote bango bo silikate. Ndeka boteka nga. Tika nzamba pambula mutu moko. Bon, est-ce que papa nanga zana bomoy? Papa zana bomoy. Legi nangai Benjamin dengenin azana bomoy. C'est vrai. Bokende. Nazo bloquer biloko na bino. Pona yeba ke makambozo beza solo. Bozwa nanu legi nanga Benjamin. Boya na ya. Makila iza makila. Nzokande Joseph na libu mwa mama na ye ya Rachel babota maka ye na Benjamin. Nande ka bande kuno bateka ye wana na ba prison na banini akanisaka le ina ye. Awo lelo na zate le inanga za wapi mama ne bisopa sa kufa le inanga za wapi bolingwa bandeko oyo zala anango te. Babote bino libu mumu ubolingana ate. Ofanjao. Bolinga ya famille bo yoza anango. Azotala lisusu tema mabe lobana mutema mabe. C'est dans la Bible hein? Dans la Bible ya kota fanjwana azokanisa pe bande onayi ah lekinanga alobi soki Benjamin yawa te na olibere binote na mona nanu lekinanga wana nde sikoyo bande ko bakei bakomisko pa Jacob convaincre sko Jacob akamata Benjamin pese bino bozonga nayi. Awo bokende na Joseph asmonana te. So mwoko etikali lisu mwoko wana kamata Benjamin bokende na ye. Lere ba obebisi Jacob que nous avons retrouvé Joseph. D'ailleurs biloko ye muto pesi biso. Joseph abonga akoma mutu munene boy na boy. D'ailleurs yebisi biso akangi biloko na biso mususu. Abi fo pesi biso Benjamin. Jacob otuni nini? Benjamin wapi? Leki ya Joseph oya muke oyo bokenda na ye Joseph wazawa boyelanga Robert sule bokenda na Benjamin na Robert bokoya na nini na sandale na ye. Il fallait qu'on convaincre papa abimisa Benjamin bakenda na ye nde lere Jacob watikali catégorique kuna pe Joseph chauffé soki boye na Benjamin te muto obimate. Koto papa le Benjamin wapo yangai akende lisusu po boye nga ba histoire
nini d'ailleurs ezoprouve que Joseph aza na bomoi bomoni ye ekozela je na bino lokola bolingaka bana ya mwasi na nga akufa te bobomi yaya na ye bolingi boacheve oyo ya suka bolingi boacheve nakopesa benjamin te tika ata na nzela benjamin le nazotala benjamin nazokanisa rachel na ngai mokili eza makambo oyebi meme bato ya bible bazalaka bato na mai na makila bazalaki na basala nango telema alingaki mwasi ne wana makasi mwasi wana kufa nzamba botola ye ya avant atikali azomonela mwasi wana atravers bana bakamati moko baelimine atikali na moko baya bazwa moko wana Jacob boy Ruben pende oya signaki kuna epa Joseph ena oyana Benjamin lero Ruben moni que c'est terrible Ruben ke ya zui bana na ye mibale ya mibale ya liboso na mibale aye na bango asimbisi na gaji ko epa papa na bango simba bano nazo pesa yo bango na net caution soki na kei na Benjamin na ye te boma bango bana nanga mibale pesa moko simba de boma bango soki na zongi na Benjamin olibere bango papa azozwa bana azosimbisa soki okoloba nanga nini place ofanja mama ni ozala simbise bino na kindoki ozolanda makambo nazoteya kamata bana nanga mibale sala nini simba soki na kei na Benjamin te sala nini boma wana papa mukolo bana azopesa bango sikoyo epa papa na ye donc mama na bino akosi koteke bino epa koko na bino papa kama chibana na teke pa papa na bango simba bango bana bafanje ngoni bino ndenge bozabu na simbi simbi epa papa soki na kena mwana na yete akoboma bino bana batikale oui koko soki ba yena Benjamin obome biso so yebisanga mwana appartenant ananani mwana appartenant ananani so ndengo zawana soki family no basiba teka yo yanga nini nakati ba vio so mona ba problème mwana mwasi kitoko asimba kalibala te tuna famille na bino tuna famille zonga tuna nani mama na bino yanga mariage za wapi mubali nyonso il faut ena vie na ngai il faut osala nga vante tuna papa na bino soki ye pa comprendre te tuna famille na ye bana na ngai bazobala te mpo na nini bazokenda mabala bazobota te mpo na nini frère okobota te yo na mokili okotika mwana te ebite soki bozolanda soki yo yebisanga ke rachat eza biblique te rachat eza po bana ya Ruben bazala libre il faut Ruben asala nini aye kurachete bango epa papa na bango kurachete bango il faut zonga na Benjamin kozonga na Benjamin nde kobika ya bano ba obika soki Benjamin yete po rachete bango bano bakufi ozokufa pona nini bateka yo wapi basimbisa yo wapi nazopesa un exemple amuke bapesi nga lobi famille yango bazali awo edana mama na biso tozosambela na umeli na biso azolanda mateya alobi muninga na ye bazosala na ye abzose plaindre na musala pona mwana na ye ya mwasi mwana lingi classe te mwana linga kotambola kobima bagangeli mwana na mama muni bano ya papa zate utelozo bokola yo mu mama uyo lingi classe te sko na vi yo kozala nani ulinga kotambola naji na yo nazobunda nafutelo class mwana silika mama zana musala azonga boy mwana kanga bilo na ye nyonso akenda minere bana ba 15 ans 16 ans ya basi akenda telefone akokanga ukuzoleye wapi mama bande kuluka
mama umukende musala malalezi ndesko abetele muninga bisiye no to enano tsala tulelo to enda nano église to zana mateko Mateyo ka sebele pasa ikambo semi suki vendredi suki jeudi nde a convaincre muninga ene église lere muninga omen église nazoteya sur les rachats muninga simba lere prier muninga bisiye no sala nano rachat pona mwana wana maka mususu eza spirituel nde mamwe bimisi offrande ka semaine autour ayaw ayebisiye no zela lera koma na moma dim kende na panya dim pesie na mabuku yebisa yelikam ko chana yepa zela ye pesinga papa mwana na ngai asali prière lera bazo zonga prière sil bakoma na ndako azo uta mwana na bilo na ndako oh yo zaki wapi mwana yebisinga mama limbisanga na kimaki na zepa ba camarade alona uzo desio kole yo gangela angai biloko nanga na enda nanga ba Congo epa nani na ibinanga mutu unate le na komina rompwe ngaba na futi soto zote tomate bisana kende nanga ka goye ko ya mitika soki wapi le ka to komi soki ba 20h quelque chose pour tomata na ngina mata na bis ne kumutu kwa gangelinga yo uzokende wapi zonga ndako na taliboy na moni mutu te so mwe salingai ndena isibilo onangai ndo ande je vous jure famille angeza lere sko bazo gangele yo ke wapi mama kalike nde ere toza yazo salo franda nzamba ke ko gangela mwana wane ya muke yo ozonyo ola mama ne bino ke wapi zonga ndako mwana sutuki boy atali oh nanda benginga amoni mutu te na so mwana zuiba valise mbangu azongi na ndako mama pa ya kotiye mwana ozomona c'était spirituel nzamba intervenir soki yo koloba na ngani mukili ozomona bana bazobeba biloko so eza baalliance bana na yo bakozala batu te mpo soki babongi bakosunga yo me mutu abotaka bana po bande kotika na biso une chose omata okita on n'est pas éternel. Même Jacob il y a Bible. Jacob avec qui paraissait Jacob avec qui lombe. Jacob a bunda na vie na ye papa. Jacob a beau ça dire. Jacob a travaillé et pas là-bas. Pour bima mutu asala nyonso penza amba sunga ye. Mais comment ki na ajimoko alembaki akomaki ya kolala bana nde basalela ye. Bana bakende kolukela ye. Na tangu yo moko zananu na bomo via bana zo simba te. Mukono kolemba. Nani na kozwe releva vina yo. Ba oya yo bana nyonso kelasi balingi te. Mabana ezo simba te. Okozale ndenge na zo te yawa. Il viendra un temps makasi ya kotele makongange kozala te. Pour église ou à l'église, il faut être dans format bateau ba kozala fidèle. Ya bazo reconnaître yo que aza papa ne so format biso. Des fois bakoki ko détruire yo te. Mais ce qui n'a pas tenu sur tozo formé, le faut balukela yo kaka. Mais finalement mukile zo kende wapi. Et peut-être ce que vous avez famille n'a pas problème belé. Papa tozo mono. Yo zo mona na bota mi na famille na biso. Papa ni msoza ki ingénieur. Papa ni msoza ki docteur. Mais avec docteur ya nini? Est-ce que c'est qui docteur ya maye la classe ou bien simba ki na biloko? Ou bien kota ki bikota kota. Mais na kota ki oyo. Akoza na ba maloba loba kunete. Kuna na ba signature. Bon suka signa asimbisa nini? Tala Ruben zo simbisa bana. Bana nanga mibale o simba. Soki na ye na tosite boma. Ruben. Boma. Baza ya ngai mukolo bana nde na pesio. Papa na bango pe zwi bango akoti na ndako. Bino na simbi bino. Soki papa ni mno zongi na oya ngai te bino na seli nini na bomi. Pourquoi pesa ki 2? Na ko peso ide. Pourquoi pesa ki bana na 2?
Parce que basi babungisaki Joseph azozo sous Benjamin, ça fait 2 contre 2. Soki ngai na zongi na Benjamin te. Puisque kozonga na Benjamin est égal à ce que Joseph est vivant. Vous comprenez? Soki na zongi na Benjamin c'est que Joseph est vivant. Yanga mi bane pe basali nini? Babim. Soki Benjamin zongi te, c'est que le point de Joseph Benjamin peut koufi. Bon ma paye yanga combien? 2. Ça c'est la famille. Ça c'est la famille à Bible. Bazo teka bato. Kaka oya bino ya. Ekolo na bino nini susu ezo kima kimanga yao. Oyo yo anaba masolo amabe ya mulile ezeki na acha famille. Nde oyo okolo bananga nini. Biso papa na biso avec mukambi ya choral na mission. Papa nous a traité aussi mbakisité même makamnyo papa pasteur ozolo ba. Biso na famille na biso bilo kwa nezala ite. Pour appeler ça la parole de Dieu. Avec catéchiste, il y a des gens qui ont malongi pour bana bakula. Pas na biso avec mutu nzambe. Jacob avec mutu Satan. Ruben mutu Satan. Pas na biso ça qui mu pesa malongi. Malongi ni. Est-ce que Namboko na tango ana usambele zalaki? Oko sambele ya mutu apesi malongi na poka kebele banzola ba ishi. Nde olobelanga nini? Okuli na tongo, bosali fait lobi na poka papa ni mnasele banzola ba ishi oge olia. Obosali bilo kwana. Nde sanga ebiseto bale usambele tekola na parole de Dieu. Parole de Dieu na mwina jitu. Toloba te. Papa John, tant que la parole du Seigneur. Genèse. « 17, bandana verset 9, toujours verset 7, tina 9. Rapidement. Je crois que chapitre to bandi maintenant il y a gêné avec les alliances de le chapitre auto ko boucler nango sorcellerie ancestrale to se laisser par une action ya makas na délivrance après na kozo tamuke na ko lebele sur la sorcellerie de destruction pour zapper makas na acha bato net ya yo ya destruction au détruire vie ma famille plus au fanja ndoki azoba baby sa famille azolo kabana yo yaboti nazo nabite so mituna ka lobi na yo okozala nani to kolobela zo tamuke soki to silisi to bangi deuxième hôtel tangelanga Genèse 17 verset 7 à 9. Dieu dit à Abraham, Nzambe azolo bana Abraham, toi yo tu garderas mon alliance. Il faut bomba. Okobatela. Babatela telo opona nini? Pwe umela. Oui ou non? Okobomba. Okobatela. Boyokani nangai. Boyokani nangai nzambe. Nazo sala na yo. Okobatela yo Abraham. Yo. Toi. Tu dois garder cette alliance que j'ai fait avec toi. Tanga Bible. Toi et tes descendants après toi. Selon leur génération. De génération en génération. C'est ici mon alliance. Dans l'alliance yango Abraham. Que vous garderez entre moi et vous. Oyo boko bomba kachinangai. Ezolungo sikoi entre moi et toi. Et comme entre moi et vous, vous qui, toi Abraham et tes descendants après toi, vous garderez. Ces descendants-là, ils sont où? Nano va botamite. Baza présenté. Mais Zamba ont signé alliance en Abraham pour des gens qui n'existent pas encore, comme s'ils sont là présents. Mais pourquoi Zamba ont considéré comme s'ils sont présents? Puisqu'ils descendront d'Abraham. Vous descendez de qui?
et les engagements spirituels de cette personne-là. Vous allez écarter? Parce que vous êtes de cette lignée-là. Makambu mususu ozobika na vie. Songa na kachene ofana. Tala nanu na libote yo botami. Et sa vie à libote anete. Vous avez quelle vie dans cette famille? Toi, Abraham, parce que tu es venu me chercher, pour votre information, Landa, Kanata Nazokat, Landa Matei, Abraham bakutana na Nzambe ndenge nini? Peut-être oyebite. Abraham abali Sarah, bafanyi na ndako bana bayakate. Bana bayakate. Nda Abraham abanji ko tambula sikoyi. Agende wapi? Abanji ko prier. Abanji ko pelele enje kili ne connaissait pas. Pone nini ngana zo botate. Nzambo yakele mukilwa za wapi? Na ko se plaindre na ko se lamenter, na ko miluka na ndoto. Alali mukolomoko. Amuna tata moko mulai na mandefu. Azwebiseke Abraham aboza ngai. Yo nan ngai nde Nzambe oyakela mukilwa oyo. Na likambu no yakobota na ba pasi na yo. Na ndimi na moni pasi na yo. Na ye na kwede yo. Mais pour na aider yo ngai Nzambe na kotela yo. J'ai des conditions na opesa yo. Nzambe ya Bible zana ba condition. Nganga ozanga ba condition? Qui c'est ozanga ba condition? Première condition, il faut que tu te sépares de ta famille. Ozolanda, il faut que tu te sépares, que tu sortes de la maison de ton père. Okende musika. Ngai Nzambe nazo garantir que je rendrai ton nom grand. Je te bénirai. Nasima na kopesa yo bana oyo zoluka. Tala na angle wana ndesko Abraham akaboni na baboti na. Batuni Abraham ke wapi tete. Ngai na butika na selevi na ngai. Nda Abraham s'éloigna. Kota keisi koi. Abandi otambula na Nzambo ya lota na ndoto wana. Nde Nzambo na yeli susu kota kei. Sikoye lungwe makambu ya bimana ndako tozo sala alliance. Na banonga na kopeso kobota wana. Ozo engager bango sikoyi. Tozo yoka na ozo engager bana wana. Lere bakoya tekela nga bango bazali yangai. Bazana droit te ya koluka Nzambe mususu. Bazana droit te ya kosalelo omususu. Soki basalelo omususu ngana oboma bango. Abraham aluminjiyo to yoka to signer ba signer na Nzambe. Nde ozo mwana sikoyo na Israel. Botola na Matei. Mwana na Israel soka tombo keli Nzambe. Webili sola Kore data na Abiram. Mabele sali nini? Bazana droit ya kosakana na Nzambe te. Bazali vanji na Nzambe. E pa na Nzambe bani nisi baza lokola bana ya batu libre te. Nzamba doba, vous êtes mes esclaves. Pharaon doit vous laisser partir parce que c'est à moi que vous appartenez. Dieu réclame les affaires de ses esclaves. Depuis quand? Quand on a vu teke le bino ngai. Pharaon doit le bino. Aye bi kote na bandana bino. Atika bobima. Vous devez me servir. Il y a des gens qui ont été vendus au fétiche bafanjao. Vi oyo zo mene sikoyi ya ubanji makambo ya église na famille na bino etikala kozala te. Alo bitumba wane nde ozokutana na ozobunda siko na ba esprit ya famille. Yoke wapi? Biso biloko yoke kolanda wana na famille ezalaka te. Nde ba problème, nde ba blocage ozobika. Soki siko Nzambo ya lola intervenir efficacement te, ya risque we échouer. Ega na batu bakabama na butu. Bateka yo na butu. Ega na batu babalisa bango déjà à l'avance. Ozobota mabasi babalisa onandenga mulili. Nde batu musomona ka mari tenu eza unjire ya koloka. Ezanga repo. Basi ya butu ya kutana bango ya koloka. Me biloko na bumwana nyonso ekoteli wapi na vina yo. Tuna famille na yo.
na yebisaki bato na yebita soki bokomprenaki chez nous au Kasai eza na barealité mosusu le tozokola tobande koyoka bozona na makambo nazolo ozomona mwana mwasi abotami na famille mwana mwasi aza na 9 ans abimi mabe adevelope mbala moko nebita soki bozoyoba biloko wana des fois kala ozokomona me mwana abimi mabe na avant bazo bazwa nzete afufu sala nini chaye na tol po mabele sala nini ezonga nanu aza nanu mwana muke ozomona mwana azokoma na 12 ans akomonjire mama mobimbi des fois lere bozolandela me mwana a développer mbangu bwaza mwana muke ozoyo atamsu tata mwasi na bino na famille alobi eza ndeko nanga yebisa nga eza milambo nanga ngande fonele mbongo adota na Yesu babaliye awa na lingi na kufa so na de mbongo na yete ngande mutu nazo sala a développer mbangu na liye misolo na ngai abala na sala nini na liye misolo na ngana kende bo amazolo anate alo baba ndiko benga nsompo bamututa nsompo vous comprenez so pezali te batuti mwana ba makasa moko boye akola mbangu po mutu azozela liye mbongo sala nini mais pourquoi tout est son poko lambango po eza eloko na ye aliye mbongo na eza droit na ye mulambu na ngai c'est ça la famille autouti vous ignorez ça aujourd'hui vous voulez faire semblant tana ba origine touta yoyo wona asuki mulambu ya oncle na bino su inani il vous gère bateka yo na ndenga droit ya famille eza na batu bakaba bangwa papa ni mino lobe bino mbongo bo osala po pesa papa ulutu na bino ya munga full yende mutu bo bande opese biloko na bino ezali seka teki bino akabi bino soki papa kuluto ya banju koloka bino bo kende te po mbongo na eza biloko na ngai échoué na dana tine matate okomata te papa il faut spirituellement sikoyo musala mususu salama ya kolongola yo siko na logique wana comme moi na logique eza black te eza église te sauter non tala bisengo alone yo tala bisengo alone yo zotala tala bisengo alone la tala bisengo yo depuis yo kota na église yo somoni bisengo alone bazote bino mate ya bumutu mate fo ede yo zonga mutu bozobo ya mate ya bumutu bolingi yamba lokota ya ko témoigner nzamba sali nini lera na yaki na nzela lokolo na ngai kangamaki leka na kotini église mbala mo ezongi bien ha bande nzamba voici le mwana ya nzambe obeta maboko mais est-ce que tozana area ba spectacle au sali biloko yo depuis barenare bonge babande ikoya webita barenare bonge ezala batu basala ba miracle na lukuta suki boyebite ba vie wana ba coopérer na batu ba kei ba luki batu mutu atamboli renare bonge kei boy okomona ko kama atambula na mboka te webi lo wana te ba kopa kala depuis tozokola na bino tinage tokomiawo okoyela ngalelo na quartier Songolo webele mutu aza akoka renare bonge atambusa ye ba mona na akana ba stade mais na quartier bazala ate avec la money na stade mais avec le score na quartier tout monde ko ya tambo même en église na biswao na de pe na papa moko sambela anazaka aveugle renare bonge muto fungulanga misu atelem soko balimwa kana mukili bango balimwa soko bikibika mo limwe nazote ezanini tote ya batu parole de Dieu bande kumuselekete bimingana lokolwao ekoti na lokolokoma na lokolo efandi na moi les pinières bien na kati ya muku soko obande koyoka ngwezo bouger na moi les pinières. Mais est-ce qu'il faut faire ça à l'église du Seigneur? À l'église du Seigneur. Toi, tu garderas mon alliance. Nzamba zosa l'alliance na mutu. Pe alliance engagée.
bana ya bana na yo bande ko ngai si ya une alliance na famille engagée ngai au nom de Jésus je renonce nazo banden moi François si dans ma famille même papa botangai a signé engagé ngai na moya lelo nazo renoncer au nom de Jésus nazo bima na alliance wana ngai na bana na ngai na kombo na Yesu. Est-ce que quelqu'un peut aussi répéter avec moi? Tanga kombo papa na bino tozo kene si ya une alliance même papa botangai mama botangai a signé que engagé ngai na bana na ngai na kombo na Yesu tozo renoncer à cette alliance au nom de nako bande ko tambula na mukili te nazo futa ba engagement nazo yeba tena na buti santé. Pourquoi? Ozo vivre vinini mbongo yo zoluka butu moyi eza wapi ozoluka mbongo bateka mbongo yo zo na famille mbongo ezala ozo minyoko la pone ni. C'est ici mon alliance. Papa Dieu ne te comminasse. C'est ici mon alliance que vous garderez entre moi et vous. Ah, Seigneur, le bâtard entre moi et toi. Non, entre moi et vous. Ok. C'est ici mon alliance que vous garderez entre moi et vous et ta postérité après toi. Tout mâle parmi vous sera circoncis. Je vais vous révéler quelque chose. Tout mal na lingana mwana nyoso amobali na kati na libota o ya bino na libota ya yo Abraham na ba descendant na yo mwana nyoso ya mobali akozala circoncis. Na koloba quelque chose sikolere balobi ke mwana nyoso ya mobali akozala circoncis. C'est que ya basi bango ba libérer bango ba za libre. Non. Soki kaka na famille mwana mbala za circoncis. Ezola iseke nazawana seke ya basi nyoso pe bazana kati wana ya alliance wana na famille bako chelembo moko soki boke ko banda ko bela cancer ndelo ezola iseke l'alliance est présente ezalo ola nzambe basali alliance na Noé nzambe bisieke chaque fois arc-en-ciel ko banda ko bima bo se rappeler que ngai nzambe nazo ko ba o gérer nanu mokili arc-en-ciel bima oui ou non ebimela biso batho alelo oui ou non toza na tangwa Noé arc-en-ciel zo bimela biso poneni poto zali descendance ya Noé pe to fangi na mabele ya Noé o mata o kita soki Noé a sauvé la génération wana te mbeli yo existait te oui ou non. C'est parce que ya kotaka na boîte na mwasi na ye na bana na ye na babu ilo na ye ke yoza oko papa oko échapper ndenge nini ole ke Noé alunga kuna ndenge na famille na yo eza na bato babongo mabilima ya mai po ba échapper na guerre moko po ba échapper na ba torture ba mindere ba belge babongo mabilima ya mai ba fanda na océan na fleuve po ba échapper ndesi ma ayi ubima baboti yo. Je m'en fous de ça. Ce sont des choses simples. Si quelqu'un ne veut pas comprendre, soit il est têtu, ou soit c'est un incrédule. Vous devez comprendre qu'il faut ça, il faut luka nzambe. Il faut luka. Tokoza la tête au botama totekama te. Basimbisa yo na nani. Pona nini ekozala ti wapi toke papa tout mal parmi vous sera circoncis toke papa John tanangeke vous vous circoncirez boko kata mangenge et ce sera un signe d'alliance entre moi et vous yake bino na ngai tozana likambo. À l'âge de 8 jours, tout mâle parmi vous sera circoncis selon vos générations, qui soit né dans la maison. Même Jésus-Christ, na 8 jours, Jésus-Christ, selon quelle alliance?
Pardon? Yesu aza tango Abraham. Bazo siri pone nini? Abote mina mboka nini? Ya ba Yuda na makile nini? Ifola nda makambu na bango. 8 jours, Joseph na Marie bakelu kabatato bakataka bana wana. Mutakataka bana zana hôpital ote. Mutakataka bana zawote. Vie moko bimina mwasaka. Eza ngai nakataka bana ya okata nzambo etobocho nzambe ya muke yeyo ya okata ye. Baye bakati nzambe ya muke. Na vie moko azo ataye pona nini nzambe ya muke abotemi na mabele ya bayuda. Ifo landa makambu ya soumis aux alliances. Nde bakati nzambe ya muke. Muke la lola na se. Azo ate na vie moko ya hôpital ya Croix Rouge. Tanga biloko. Qu'il soit né dans la maison ou qu'il soit acquis à prix d'argent de tout fils d'étranger, papa na dit ça, na yebaka yete. Makila uzana. Makambwa mutoyo yeba atewana, ndezo landa yo. Toke. Ou qu'il soit acquis à prix d'argent de tout fils d'étranger, sans appartenir à ta race. On devra circoncire celui qui est né dans la maison. Un autre point très capital que vous allez souligner dans cet enseignement. On peut subir les influences de l'alliance. Pas parce que vous êtes de la famille. Pas parce que vous avez le même sang que eux. Mais parce que vous habitez sur leur territoire. C'est bien défini ici. Un fils d'un étranger, sans appartenir à ta race, mais qui vit chez toi, sera circoncis. S'il refuse, il sera puni de mort. Ufanda ananda wanan. Osambela an église yanan. Omoni biloko yo. Oh non, bate vine biloko av alliance te. Yo yesu c'est alliance. Alliance. Nzamba oya kofanda na mabele na yo. Akoti na alliance na yo. Omusu ivie wana akoti biloko ya mulili. Azana makamu clarity. Oza wana, oza nakati ya nini? Nabita suko dolanda mateya. Sans appartenir à ta race. Mwana wana zama ila Abraham te. Mais ye ofanda na mabele Israël. Israël mabelonga nzambi to seno alliance Abraham. D'office akoti nakati. D'office akoti nakati. Moni banda ko togenda ko ufanda. Oh mwana nangakende otanga na ndakwa muntu boy. Epa no ona bangu. Na kalemi. Mwana wake kota na alliance nini? Toko koba lobi telema to prier. Salingamba wa na bangi. Papa, otinda bana te ende pan noko na bango na mwena jitu na interna. Papa otinda te. Bagende pata tamwasi na yo na matadi. Batanga klasi kuna. Suki tata mwaso za mutu wa misala mulili. Bano baki kota wapi? Nde omoni les Africains n'avancent pas. C'est cette vie-là ya. Oh mwanangasi. Oh mwana ya semeki ya noko. Bilo onyoswana to omisangu famille et ça nous lie. Ça nous lie. Bayembi kantik. C'est possible. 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 C'est possible.
oyo akambolanga ye. C'est possible maman, c'est possible, c'est possible. Zambe oyo akambolanga ye. C'est possible, namoyawa, c'est possible, c'est possible. Zambe oyo akambolanga, hey c'est possible, c'est possible, Yahweh, c'est possible, Yahweh oyo, c'est possible. Zambe oyo asalelanga, ay oyo, c'est possible, Yahweh c'est possible, oyo, c'est possible. Zambe oyo asalelanga, hey c'est possible, c'est possible, c'est possible, c'est possible, Yahweh oyo, c'est possible. Zambe oyo asalelanga. Kolo na bilembo, kolo na bilembo, Masia na bilembo, kolo na bilembo, kolo na bilembo, Masia na bilembo, kolo na bilembo, Kolo na bilembo, Masia na bilembo, kolo na bilembo, kolo na bilembo. Kolo na bilembo, Masia na bilembo, kolo na bilembo, Kolo na bilembo, kolo na bilembo, Masia na bilembo, kolo na bilembo, kolo na bilembo, Masia na bilembo, salanga elembo, elema na bombo inangai, na boya lelo Yesu, na belelio. Kolo na bilembo, kolo na bilembo, Masia na bilembo, kolo na bilembo, Papa bananga ye, kolo na bilembo, Masia na bilembo, kolo na bilembo. Jesus. Beta moko komisiko sadela. Kabalengi moyo wa Papa wanyi wala moyo wa Papa wanyi kabalengi moyo wanyi Tongola wanyi wala mamo Yesu tabika moye Papa wanyi kabalengi moyo wanyi Yekelekele Papa wanyi wala moyo wanyi Aiwa zambi wanyi Papa wanyi kabalengi moyo wanyi Yekelekele Papa wanyi wala moyo wanyi Papa wanyi kabalengi moyo wanyi Tongola wanyi wala moyo wanyi. Quel que soit le niveau de ta condamnation, quel que soit le niveau de ton combat, quel que soit le niveau de ta souffrance, dans tout ça, Bible Zoloba, je vis la souffrance de mon peuple. J'ai entendu les cris de mon peuple qui est en Égypte. Pourquoi Dieu a intervenir? C'est parce que le peuple avait crié. Quand vous vous retrouvez condamné même dans une famille liée, bande kongange pa na Nzambe. Mutu nyonso ata babangi ba hotelier na ndako anganga. Eza pone oluka secours. Mutu kwe ina libulu abanda ko belele. Mutu azole kanate na kwe ina libulu. So mutu na libandawa. Mutu so azole kana lobi. Mutu zo nganga nde mutu ko big. L'unique moyen Nzamba pese au mutoko zwele le bib, il faut qu'on gagne. Quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Si oui, qu'il prie, qu'il crie à Dieu. Pas yote. Délivrance et banda, les filles de prière des comme ma casse in l'église. Pour tout moi tozo ngange pa na Nzambe. Papa jusqu'à Zakan. Nzambe na pone libota te. Yo mutu impozanga famille. Mais dans la famille na botami bateki ngai. Nzambe nanga oza wapi? Yangai mariage bateki. Na kuchi papa ne biswa sa teka.
nzambe oimpose ngai papa oyo me aboti ngai asateka mbongo nzambe oza wapi nde musala banisele basalaka na Egypte des années suka nzambe ayeki kuintervenir tika losambo na yo enjuru nzambe atelema na achanda onayo Amen. soko moni mateya ya pasteur eza atelemela ba jeune atelemela prière su alingi nini sauvé par la grâce. Quelle grâce? Eza suspect. Vie chrétienne et une vie à sacrifice. Ko kila, ko bondela, ko lala libanda, ko pesa ba offrande. Nde ko sele ke nzamba bi isabana na yo. Opona kite oyeba ite. Mubali aya bali yo aniso bali mubali ndoki. Boboti na yebana kama TV ya bana teke. Il faut le coller na zana bomo ibana na ngai ba kufa po papa na bangu mubali na ngate ka bangu ngai mama na kongange pa na nzambe tala mubali opesa ngana bota na yebana akondane bana nzambe oza wapi kangu na bana na ngai puisque baza pe bana il faut ngai pe mama na se retrouver na kati na bangu un jour bana na ngai il faut ba mona nzela bolamu obanji ko lele pa na nzambe obanji kongange pa na nzambe na pesa kibino exemple ya Salomon. Ba mama ebele ba yeba orole sengeli ba jouer te na Bible. Salomon akoka isuko koma roi te. Lere David ya zobela azokoka sute David ya kota ndako. Mwana na ye moko kombo na ado Adonija je crois. Adonija azui char. Adonija azui bilamba ya barua na chapeau alati. Adonija zui ba conseil musu ya papa na ye. Dans la vie, il y a toujours des serviteurs infidèles na ba fidèles bazanga ate. Ba fidèles ya mutu bazalaka tina suka. Ba o baza atanto plutôt ba to double force ba traître, ba umele ko traître bazalaka. David na no kufite, ba ke soutenir mwana. Ba ina David. Ba to na bazalaka. David yo akalibanda Adonija roi. Ngande roi. Ngande mukonsina bino boye banga papa zana na bomoy. David maladi makasi ya umelibande ko contredire zate akanga mina mbetu. Mama ya Salomon Bersheba ayoki atalime mubali oyo juri fala séduire ngai bande umkilezana makambwe Bersheba da amwasi ya mutu mwasi ya ire David ya linga ye apesi ba promesse soko tiki mubali wana ngai na usala boy na usala boy ti mama na livre mubali ne ba bomi mubali pa David akotili bale pa David mukili oyo na ko batona kata. Parmi les promesses une autre promesse était que moi ne te obota na yo nda kozala roi ko remplacer ngai. C'est écrit dans la Bible. Maintenant Bersheba koteli David chéri olali boy yo lo ba mwana oyanga nda kozala roi Adoni Jésus bokonzi. David lui Adoni Jésus bokonzi na autorisation mais yo zana ndako libanda pa peuple nyoso bazo yembela yi. David alobi wana Bersheba bakota na ndako abenji pe prophète Nathan so oyebite alambeli yesoso asombi morala na ye bakoti na prophète pe appuyer ye prophète ye nde David alobi bo bengela ngai chef d'état-major aya bo bengela ngai les anciens prenez Salomon o na bota na Bersheba bozwa bilamba na ngai wongana lata Adonija la cho ya ye bozo ya ngai bozwa mpunda o ya ngai bo batu ba yebi chapeau ya ngai bilo onanga nyoso bola tsa Salomon boka mata Salomon bo chiri ko lo mpunda na ngai yo prophète Nathan zaleli boso ba conseiller ba o ba tel fidèle bazal lele ba komona yo prophète à côté ya mwana ya Salomon ba komona yo chef d'état-major na ngai à côté ya Salomon ba komona bilamba na ngai na chariot na ngai Salomon likolo population ba komona que ce n'est pas Adonija c'est Salomon botambula ye pe asala ya ye Salomon pe asala ya ye e bima bande umukilelo makambo oyi deja zo paluka zo sangisa bato ayo pe kaka bazo beta bani nini sus o Salomon roi depuis kanga roi Salomon roi
batho ba tale asana bilo kwa rua sekeza ye batho ba banyi ko lungo ba ba se ba kenda ki kotoyi ba banyi ko lungo lisusu batho ba kotika la batho meme yo so kenda ki kote wana umunde uzongi boy sasa kenda ki boy umoni tele lo aselinini zongi boy il faut qu'on vérifie est-ce que mpunda ya David ou bien ya Donije ye mu asali. Est-ce que bilamba onde ya papa to ya misombe. Tika na conclure le message. Mais pour Salomon Zobokonzi, nana tambola mama botaye. Papa est fatigué. Mama ko bunda pona via banana ye. Soki papa sala ke lokote yo mwasi telema. Bana nzamba pesi yo. Ozo shuwe pona nini. Na bota bango ngamoko. Ye mo papa na bango mukolo bana na kipa ate yoko kipe po soki babongi yoko sepela pe elo soki Salomon akoma roi mamba ber c'est pourquoi Salomon honora mama na yesu bobi tetanga Bible mon Bersheba yo na no simba Bersheba pe le Salomon su pouvoir muto ali boso Salomon boma boyebiye Adonis nde ona Salomon bomaye aurdona ba bomaye de père un jour a compliqué pour mon il déjà posanaye est-ce que tu peux marcher pour ne vivre à banana yo? Est-ce que tu peux crier pour ne banana yo? Banana no besoin échouer na classe, besoin échouer na vie. Banana no éducation zo beba pour na nini? Pour na nini? Pona nini bana nzamba pesio ba eshwe na mabana pona nini ndeko moko bengi ngana poto voici lo mayebisa nzambe malo la police aboto li bana na ngai atpesi bango na ba famille ani les familles d'accueil comme on dit en Europe c'est que bana na ba kei non bana na ngai musisa ya Afrique papa ekokenda na famille d'accueil te bakenda na ba allemand libela babosa na ngai jamais oyangai makila même s'il faut faire des offrandes pas na nzambe na famille wane bebe na bango bazongisa bana na ngai ozo sala prier ozo nganga trahison vente nyonso hypothèque ba hypothèque vina yo bateka bakende ko simbisa bino kolokola caution riba simbisa bana moto na nzambe kita moto na nzambe zikisa na kombo na Yesu Kristo Seigneur Jésus moto na nzambe kita na kombo na Yesu panza fando nyonso na Yesu ya Nazareth ya molini na joke de problème moto na nzambe sana prier tombo na lelo na jo sengete moto ya Jésus na sobe oye tumbaka oye zikisaka ya konde na joke de problème na tombo na lelo ya kote de kolobeko bisika nyonso oyo bayipoteka biso na kati na libota yake tozokola tozotambola sokande bayipoteka biso na kati na libota lolenge bible ezotelisake ripe nazokamata bana na ye mibale azokende kolipoteka epai ya papa azosalelaka azolobake soki nazongi na benjamin te bana oyo bakufa koma bango ete tozokola tozotambola tozoluka libala sokande bakamata mabala ya bana basi na kati na libota bakenda nde koyipoteka yango bazwa mosala bakenda nde koyipoteka yango nde tozotambola bakonsekanse ezo atengoki na biso na ntongo na lelo lokola yo bibilesebese la foi c'est de ce que l'on entend et ce que l'on entend c'est la parole de Dieu bible ezolobeke nabileki bango liloba olobeki bango olobikisaki bango nazokende kosema moto mpona naesaaita moto etambola moto epatrie nakati na libota moto epatrie akati ya famille
nyonso ya molili moto ekota na bakashe nyonso kashe nyonso ya monta molili kashe nyonso ya kindoki bipai wapi bakanga libala bipai wapi bakanga mbongo bayibote batu na mai yake nazotambola omona ngai bayibote na monta molili nazokende kosenga moto Sana prier. Osons sana prier. Force nini ezo réclamer vie na yo. Chaque fois quand vous voulez décoller, eza ondire force ya pesanteur. Aho bazolingo tikala suma bo pamba na ajoyo po bandela wapi. Nguya nini ezo kanga banzela bana na yo. Alliance ngo alliance nini? Babilima nini? Ya mai, ya zamba. Bilima mipepe. Batoteme nini yango ya famille oyo. Iso tokomona kabola muteto kofanda ka kimia te. Moto ekita. Ezikisa ngo ya batoteme. Etumba ngo ya ba génie de forêt. Bipai bakende ko simbisa vina biso na bilima zamba. Lelo koma ko benda vina biso ko lema. Moto ekende ko panza. Sana prier. Ya batoteme ya libota. Mama. Na kombo na Yesu Kristo. Ça va prier.
de Dieu, le feu de Dieu, la totem, oyo Josué, ena biso spirituel